Isabelle Sakomi, ya Claude Sakomi. Abaki Saka, kasi yeba Abaki Saka yete. Matanga lozo lati chamu wey du kule mutozo kenda fete ne chama bele. Aukenda kute ni aukenda fete ya Franco. Oh frère, kile lo baka nango soko mutu bosani mabe. Tedi yope ukenyo kendi bela. Matanga wana to liete to melite. Soko sali yango bino yo. Bonga na kendi bona fungu di leo. Pesa pesa da mosina. Sana kukumu kutu mwana yoyi batu. Endi le batu moko bazira kikaka mbongu na ngande. Baba kisabaso mbile muwe mfunga ko. Pota unapesi kaka mbongu boi.
Je suis un homme qui a été un homme. Na baban oh tika mila mila kakashimu mila kakashimu kuno sayi kuno kuno kono kuno ufefe ufefe ni masanga masanga zo leka yo ulibo kukangu masanga pesa kibu ufefe ni nakuye masabli masanga zo leki maleki sakashi kukuri ba musu wa mela kasuna bandako tu makamu kwa wela kanake na matanga aze la sikre aze la yo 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 ayena mama ba kopani ya jite yo yagi na ngote mela pesa kimbongo kontribution reke de zero mela pesa kimbongo Ngai, hey. Sokon zambia la kisaka kwa familia kubadi la Mbelele di ngayon kote na familia wanete Friends ma Sege pe ngayi pe bongo Nani? Oh, yolo binili yon familia wana yon fale poke nuko kote Oh, na Ngayi ilopu mokuna le ingrete na kuzungi la bango ye, ye nukuna bango tusodu la Larti mokuwa sareke wana Nukule mtu mokuwa eh Azuz banga fetting game moko winimisi yebata azate na kabe twa yopuye jamatande pa azinga lukule fetting game moko boyi po aluba nangana miswa bat na muzungi meka ziona famile bobeba na kana bobeba na mukoro mwasi ni wakufaka makamuni bonga ko kutikile famile yo tika makambo te na ko kutia famile yo kote na libota na biso nyoso famile na yo zo kote kote na kote te na zo lo batie te boyete bo laisser le mort enterrer le mort yo za viva ko mon tout semble makambo te le mort bo bo nini bo moni ti matanga mona ufefe ni masanga ya batu u mini masanga kuna isirite yango ina baki siri yo mela mukende na mosi kama kambulu kwa jolote mwasi kitoko saka musa kitoko soko moni mwasa zo sa musa mabese kaza kitoko te mekotala yo boy boyete boyete na lobi na mama koni kama kotia nano manzaka te mwasi manzaka boy oko sukola mama koni peteri te na mwasi na ote na boyete la te ngana zo mona isike zo te la te bo banana vanya tele nike manika kila mao simi boy ozo nika boy Yo ozo tiari kwa manda boy eko ozo sa mama pa ono tini Poko bana ona tie ko sira na mona ndingi ndimbi ambe zo tera Ma wa mwana ngai mama eh opesa ngai pasa ta na kolamba ndingo za na sufa lero yo moto kubalula soke ko zara bambu matata nonda ko riba ponga lero na kolamba tena zo lero na za tout près de toi na ko tiko ata distance Pona bite ozo ngo sa ngai ba masia na robot ba muruto ko suna zo ibate Pona ngana ko zo echeki te ndingi ngana za mwasha mabonde lina ko linga yopu za kaka tele me tele fi O makinga ne lokote. O zwanga inengo zwanga ina sate na irungi na iroberi na itamburi tina bizalele nyoso tu. Petelit. Izo tera. Bungwe na mama ko bana uko bana kaka ko nika yango kaka po manja kile kinilai. Mama na zizi mfikasi. Eh mama likamba bazene fi yango bana nde zobo mamboka. Po biso ba mama mibange boye nde tozola cha bazene fi. Moto moko te akoma mu bange sake azala zene fi. Pour mon attention, c'est une fille, au coco m'appelle au courangai. Yopo koza na banana yo, oko benga bongo ba Naomi, oko linga ola kisabango ndinge na zo sai la yo. Yango ba baka monde de descendant, yopo ko kitana, po ba kitana yo. Sara, sara mama. Ko loto la mbeli. Yo zo tuna ngai? Mina ngu mbali no. Eh, ma vyoke ya zo senga bala mbele nkoba. Mama kubu ibike na oko sara mutu? Oko sara. Ndiye loko musala na nge komi devoa yofuba na kusala. Wibu kuna mankoba te mama, mwana mungala. Hey, mwana nanga masia na robo ni hey. Na umi. Mwana batani nyama zamba na ipi. Nyama zamba nyama ni. Nyama ni. Antilope. Te. Muta sengi nkoba, yoke na kusala hii antilope. Kayo la meli yukuba, ngana ulemba. Yofu ye kula ndi. Nkoba za kapasite, uti yena nzungo chema ya moto. Avandiwa na toki tangwa ko longwa poso olongoli na maya moto otie mupandi olongoli ye abimaka na ye malembe akaboni ye na kasero poso etikali ye abim azaka kana misuni mine bakata ngaka kaka e kakra kaka okay eh
otie wana osaleli esosi otie pipi pandito timbamo ah ato osali sauce mon panier okalini na no tomate après otie ubi otimba la moko evani na moto e belly okay. Esini nango eza facile écoute c'est quoi faut ça ya mwamba eza facile kaka ndengo ko ça basaka soupe ya mwamba otie mwamba na mafuta e belly e panzani uzin koba na yo otie Ozeri a mwe dika te po mwambe dika. Facilement. Olongolo servi. Tata no alei. Soka alei akotuna yo mama no motalad. Na makemba. Na makemba na fufu. Papa olia fufu to makemba. Tata no alika ka fufu. OK. Hein? Yo ngole sele ka biso bangala. Ya ka mongala. Oibe kola tata no te. Meke sa bala mongala. Eh, bang yeso ka alei makemba lo bi o yo zo lesa ngai za mbanaka. Jere ngai fufu mo pandi. Atona galite mate. Oyoy bongo soka mekio benge okaka sika tumba e singala kenda te na pasa benzo to ba ula kei kasila ma komekate papo yo mamu yo mabe ngali mwashia mongala biloko nyosho yali vivana njote ekufita sina kofana kaka boki sasa ngona yake na ningisa njoto te na ningana te siko ningani na mboko ningano ujui nini wana ya mboka oyo yali wale yali ambana katwa oyo yali de ya kisasa na mekape bibala kisasa osika na fana ka be boy Tá. Na kono tiko na kao makambo ya dikake ko jela bisho kuno. Nduma
Zamari, Ngai, menaza moto nandi manaka ye na mona alubengi wangu wa pepe. Alobango ye moko pazwa azwa mai Maria. Maria tini ba ikoli bozwa mai, botoni sa bakalafo ana batoni si Yesu abongo yango pe masanga bato ba meli. Yoka bato balobi. Yango masanga kitoko yo bobo masanga. Mama, kiga uzwa rejo eh? Tepo yo zo lingoba ke sanga. Ngana pekishio. Ngana kena ko samela po moko na kokufa na kotalura na kena kapona na banga ka pastere. Na pekishio kusala ngo shuste mela ka teshi. Pona nini? Omeza kanga nini? Moko bala omesa ngazi si omesa ngi masanga wana kala naza hypocrite te pokunga yo moko ebi na mekazi te mwangene po bizoto za bangala ipele ajo yo eh ya discussion te regionalement petit kasi bongo sika tu sani soko moni ngonga ya biswe ko kitoke kolala te leo na ulala moite pona nini una kulala na moite yo zana mwasi na mungalo bobo ya kulala na moite pona nini eh ipele problem ni nao eh na moi na ulala. Yo linga kama pasa te. Hmm? Mazimbe. Saraka nga Abraham. Ya ko ko tseneyo kiti oponga na kenda na. Na bima na na puta wana na puta na na kwa baki deja. Na plan. Ah? Baki deja. Eh, wo utu ke. Na obi ya papa. Eh, papa. Ni. Kamu esi la te kwa. Ya kabuji. Ni. Kamu esi la te kwa. Makamu ni. Comportement au manifesté au salon où on a des ya maman. Mais nous coupons sous bandeli. Nasali nini. Na maman, na ibembi ya maman yo. Nasali nini. Yo yibishangai, nasali nini na ibembi ya maman yo. Mbongo yo. Yibishangai, le petit louba ko mkoli ya ibembi ya maman yo. Nga nasali nini. Mbongo yo dépensé na matanga yande kwa mwasi na yo. Pourquoi kou mobitu lama soli pa wande kuna yo. Et vous t'aki na poche yo. Yo. Et vous t'aki na poche yo. Yo. Nasali nanda kou depuis kala. Et vous t'aki na poche ya mal le ki yo. Depuis kala nongo yo kande bo loba. Mwena bimeza te pour nga mbile. Yo t'aki, vous pesenga combien? Te, tika pour pas. Vous pesenga combien pour la pesa kou. Et ça même comportement sa la ki wana matanga mama. Ou répétons le soupa nous. Ah, pour l'ouba yanga makamba ye bembe ya mama le yo te. Makamba yi ba mba salaka mkolo ye bembe ya mama le yo moko. Mishu nere kufa. Bokomi kotonga vya. Mishu nere kufa. Bokomi kotonga na serke ya mwe. Kiza li baya mwke. Oyunga ki? Na yu gana zana katiti. Si ka comportement na li papa pe. Ah, changer pe non li papa. Yo, yo, te, talar nga ina, sa, nga, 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 bon kota la mani bino, bon kota. Kota lo ki masika. Masika kota. Mama, mona kabena mosika niso anga ya ibu. Okay. Ifoku ya kabwe, boya. Yaka kabwe na biso de. Yaka la beto ifoku na bengi yo. Mama bengi. Yaka mama na yebi kela na bengi yo. Mama na bino ya bengi yo te kota. Osa sanga ya nini mama na bengi yo. Hai mama. Buzaki wa. Wenjate. Boku sana. Wenjate. Boya. Yo baki tala ba wenjete. Yo baki bo ba wenjete. Yo baki bo ba wenjete. Jando te wenjete fi ba bongo ba ko moto so pasta wa. Ngani? Tonga ti na ko ga mutu so ya ko lu ga ngane oyo. Eh sika. Sika na kwa bo zaki bo do sani. Ba li sa sa mona vi.
Eh, so bobanga ba tout keba. Batina bino wente depuis hier ni. Maman bolumbi si nga na bolite. Ba ko ba nga era ko. Ako mtika bebo ba ko ba nga era ko ko tala. Ba ba mina yote. Eloko. Eloko ni wewe. Komo na esi ka mama. Eh. Mama komo na kote fu. Mama komo na bekini na mboka. Mama komo na ngabe fu. Komo utika TV si ka. Wo te kabe da tete. Eh. Wa bilona tina mina na wente. Si mama na ko so manini. Tata kotika kama mungo yoko kata kate yoko tike langa mungo kio kujua langa mungo elela la yola na kota mula na pesa kio 20 dollars en dollars loko ayo mobile no kisa kumungo ibele 20 dollars na franc ita 56 000 francs si mungo yoko pesa kio yako na mungo 356 000 francs mungo na kio kona boyo yo bita mama toka lako kome kazi ya mondelet ha bale biso kumu mungo tu na lingina si mamona mungo yaka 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 mama mbete mama njote siye kumu Ça va, chérie? Ah, tu es en retard, hein? Ah, ça va, tu vas bien? Ça va, Nao?
Ole kanga kana munene. Yabona. Na bunga malo. Tu ko vanda te tu kende te. Na cha pantalo ka siti. O cha su pantalo to umela te. Bon. Saka ta catch ka to kende ta sandal. Tu ke ka boy. Tu ke na soka no. Non, il y a un beau sainte. Maman Tika. Et oui, mais t'es. Qui me dit maman? Nini Soso. Moi, nous sommes qui nous disons. Moi, non. Aïe, Wapi. Bah, yé, ma boko pamba. 20 dollars, on a la pesa qui m'a sika. Ma sika va changer. Il faut pas changer un bon, mais va sombité. Mais l'autre, tu n'es pas là, vous avez vu tout ce qui est nini. Mais il y a un tindika Soso. Na légume, na tomate en bouma. Maman était à Wenze. Bah, donc, Alicia, ça m'a dit que je suis un peu de la Oh? Sur 56 000 francs. Ma si ka elinga 12 500. Ah? Ouais, yo alobi ke. Benga za kati ku. Il faut quoi? Anda kati. Il faut quoi? Non, la moni était. Ah. Oh, osa tu wa? Tana fungola ramiso. Kuna na kati. Wa bibi loko yo. Loka wenzi. Hein? Yo yi banda ka yo miso, yi sanga te ko yo so yaki. Hein. Hein? Ndela ti na ti de foka lu ke ngamona musa pona ngamo il faut ku mo mo docile, mo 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 ro kimia. A ke su la mama 6 quoi ça ça qui douma la manda ka mo bimba. Abima ba genero. A ko ba mama. Nga ita, nga wana nga boita, nga bala ka ba banga, nga bala genero. Nga. Mela mola ki mabendo benga ki e loko. Ase loko. Te e loko te sika mo asimo na mboka. Yo ko te mana sika na mboka. Ni balo sika bunisa bitumba yo ko te mana. Ko nga po benga ki ngate. Nga so po benga ngelo ko lenga na sika makasi. Wapi biloko? Wapi biloko? Wewe na wapi? Tuchwa. Biloko? Biloko ya biloko. Mama Gabi mama oluki makamuka kasika wana tango yo pesi mbongo pesi 20 dollars ngai pe na tukutana sikatika ba pesa mbongo ajando o ba pesi kwambia ba pesi 20 dollars ngai be lokotonga ki muketo be lokaba yokana ki ba twana mi bale wala ba lokwa eh ba mama na biso mi bale ngala Gabi eh ba mama ndeto bandoke na tukumi kuna to moni diamo ndale mbongo ondala ali ayote diambongo ngana lekili boso sikatika lisimu Foko ya kawana nene nga bite bajana bangwane ya kamabembe mabeta kana mboko. Batuni yo biloko bokelo soma na wenze eza wapi masomi la ipo na nini? Aboto li biso mbongo. Mama Gabi boyoka ka mondele wana na songo mondele wana bimi. Baba niko boto la biso mbongo baba ndi sikande mbongo nyose kena ipo bajong se 12 mili se ngisa sika mileli ya mibami na mabele kamata mwana mobala kaka. Hey. Adjuye ne mutwana zong sele ya pesi biso mbongo na mbe mbongo mutwe de ndo na ko mona o mu yo nga tinje o winze yo koma kitiko kilipo ba ba mindele ya jemi ndele ndele boko koma kuna ndenge ni paske nga na pesi o mbongo kele winze soma biloko ko lia yaka ko lia ifo ku o moni mbongo wana nakacho na sikuna kata salaire boka bolanga na na kokata na salaire na yo sikana kata ekunati yo mi makata kata na salaire na yo Mbongo wana. Nga parce que je suis balia zate. Toke na restaurant. Kuna yo na pesa ki mbongo bali. Na mbe nga ka balia pesa te. Nga ti na mwana nga na mwana msala, nga ti na mwana nga moyo. Sika msana yeni. Sika pesa. Leo kolia zate ka mbongo. Misala li sia si mwana mukolo nde mwana. Eh azonga mbongo kasi. Azonga na. Basaki no plani. Azonga. Basaki no plani. Sika yo ko ke ko se compare na mwana. Azonga mbongo. Kwa mbongo kwa ta. Ta. Il faut kukeba. Il faut kukeba. Ok. Aligo zo na ko bana mama ko su sika o aye keba mama mota baby singa sika jo amba ngona garantie to longba wa to fina yo oki yo mto ko ngona a na mo garantie ni o pesinga mo ngona garantie ni o pesinga yo ngona za concert ke babe bazo baby sanga do za concert zo ndima ke ba baby sanga sika bana na ke na zo na mboka so ki ndenga tonga ko mama Gabi na ngai yo continue moni musala ya pasi ya bazo le ka bele ba ulu ka musala oki Bazo pele yo ki boy yo. O ya ki boy. Na kondi. Continue kaka. Sikitali, nga na po na bom sa nga ya izo ka ko baby sa mo sa ne nga na ko baby so na nga cha. Sika ngom tu na ta fika.
Allô, bon. Na lumi nani na nazubenga makambo zo azo yamba te. Aibonga bwakili yango wapi? Pesa nga nani nani? Pesa nga ye. Eh uti telefone yango wapi? Na lumi nani? Oyibike mwana yalinga ati anga musapine disu. Il vaut moins ni cachetérité. Oh, il y a tant que vino le Kendaki, vino le Kayibu, Ganazo Bonga, ma phone de vime, le footouana, Azo Benanga, Falou et Anga, Macambunino, Bisotozo, Solula, Bisoto Kendo, Tonga, Ibembi, et no Quine. Oui, à l'oubli, Bisotu Tongi, Bembi, et no Quine. Tu fingi, Sergei Tobuka? Oui. Y'a un égyptien. So quoi ça qui moi, madame? Pour les gens qui ont fait une famille à maman et été. Fala qui ont fait une famille à maman et été. Pourquoi ne va dire un bourguet? Va dire que seulement. Ah oui, l'autre coup d'y exacté. A quand il me dit là, on y. Tikana yo, ye pa moni ye makambu ni lui na sari yet. Mukolo ye posu? Dikambu te. Bo, abo azo luwa ke ninyan. Oh, bo, makambu ye famille, le biso lingu kota wu inteni. Bo, lingu kota makambu, le biso wu inteni. Pas dans un seul de téléphone, personne téléphone ni ma cam, personne n'a ni téléphone. Tika dans un bain à téléphone ni ma cam. Bon, il est beau. Oh, on y a un soir à tout banane. Bon, quand si on est ton corps ou ton rete sur un coufi, si on. Si on est ton rete, il l'a pas malade si mon ouais, hein. Si on. Tout bien à la réserve. Pas tout ma belle.
Bonjour, bonjour, shalom, shalom. Bonjour. C'est Shilo d'Israël, le roi des tribus de Juda, le défenseur de veuves, le père des orphelins. Nkolo, merci parce que na bomo inanga banda nanga lokola Alpha. Qui nous les lozo en chemne nanga lokola Emmanuel. Na tiki bomo inanga na sena maboko na yo. Libota nangai, kobi mananga na tongo, kokende koluka mosala, kobongi sa famille nangai, na tiki leki nangai, grande sœur nangai, mama nangai pe libota mobi. Oh Nkolo, na tiki lopango oyo, na bato nyoso bafanda kanakati na sena maboko na yo. Yo lobi ya mingi, Nkolo, soki na sale liote moto ako sale la zalite. Na tiki bomo inanga kati na sena maboko na yo. Rianda ba. Shika baraba soko bari ya kanda boro sondobori ya mama. Oh Nkolo, sale langai ya minene. Sale langai lokolo sale la ki Daniel na libulu ya bakosi. Moto ale ki wa zalite. Moto atonda la bomoi, ezali sele yo kolo masi. Oh, libota na ngai na sena maboko na yo. Yo zali mzambe ya banzambe. Yo ndo pesaka. Yo ndo pesaka pema. Sima na yo moto kwa zalite. Liboso na yo moto swa zalite. Na tiki libota na ngai kati na sena maboko na yo. Kolo sala. Kolo sala. Moli monyoso ya blokage. Moli monyoso ya botutu. Ezala mosika na ngai. Na komona Yesu masia. Osika barabababa. Oh kolo. Na tiki nyoso kati na sena maboko na yo kolo. Na zali kolera. Otale ya ngai kolo. Sale la ngai kolo. Moko salite, moko te akokali na yo. Na tiki bobo inangai, na tiki libota nangai. Na tiki fiancé nangai, na sena maboko na yo. Na familia ye mobima. Kolo na mikabila sena maboko na yo. Pe! Orianda baba baba shikabara. Is
Isabelle Sakomi à Claude Sakomi. Abaki Saka, Kassiye Babaki Saka Yete. Mwana London.